merci mingi bande ko balandi César Pakoti monga mongala ndeka na pesa kabino maloba kitoko ndenge kolanda ngani miso pesa nga confiance na pena pesa bino confiance ba melomani na ngani so partout na monde atie bisika to boza na Allemagne na Belgique na France na Londres tina États-Unis tina zibolanda nga boyebi en tout cas merci mingi émission lelo beneze émission mo kitoko nazo yambela bino ndeko ya mwasi na kombo ya Marina wa kenda sango tuzobeta na eka masolo yeko to ana pena nzamba pesa e don ya makambo wana ya masolo ya ko développer ya ko expliquer bato ba réalité ndenge ezalaka mbote ndeko Marina mbote papa César ndeko boni nyoso na ngolo nzambe esongo mingi ko yamba na plateau ya biso na mokolo ya lelo ndenge bato mingi bazali kolanda biso na sima etando yeke mbote mingi na ngali susu na pesi na espace kitoko ba pesi biso epa ya boss de boss motema malamu na funa Blaise Ndombasi en tout cas nzamba pesa o loboko au protéger les gars au pesa bato esika ya kitoko ya kolala ya kosala émission en tout cas ekende malamu ndeko Marina lelo lisusu tomonyo yesusu na plateau na biso ko répondre à l'invitation na biso et ça la kabiso se momingi bandeko nyonso ya Congo bondeko vibration de yaka bosepelaka na ba actrice na bino ndenge to yambaka bango lisolo to limito beta lelo bato baola na biso pena na bokebi mingi ezali lisolo ya bino ba acteur comédien na buzo ba bozo sala et puis na sujet wana kaka tozala susu na sujet ya makambo ya kondo moyo ati kotika biso na mikutu ta eme kokita na Kongo ya Chiko Kulu malobo mboka yo ndeko boni donc papa César comment na ngai na moi rire mukeo na sali moi sourire wana mais na kati na ngai vraiment nazana kanda uzana kanda vraiment ya makasi vraiment parce que kosambusa o bali babando kosambusa biso ba comédien en tout cas ngana contre ngo basambusi bino ba comédien na ndenge bon na ndenge uti koloba na lisolo ya ndeko na biso Herman Kasongo ba kosambusa ka pamba boye mo ka ndimi basambusa ye na en tout cas na contre puis en plus na kanda parce que mutu ana na mona wa mone bono to ba na pe bitumba po wona za ko salir biso ba comédien atako bolingi pe biso tata bino moko vraiment on est là pour salir biso ataba lingi bino te c'est pas comment to koloba nini po biso to zala ka wana pour la population pesa pour na biso ba comédie parce que ba musala to sala et ça que to éduquer masse pe to zo ko pesa moi esengo na mabota moko bo za na problème à travers musala na biso pe nini alongoli pe kanda na to soit azupe solution na moi maté ya moke to pesa na ba écran ndeko Marina lisolo ya ndeko na biso Herman Kasongo eza lisolo batutu batali bolumbu ya Herman Kasongo esambo na internet partout na bana ya nike pasi par là bolumbu na esambo bolumbu ke sambo kaka boyete c'est que yemeko mutani bangi bolumbu esambo non ndeko Herman wana azano marié auti ko bala pe en plus bozuye bo salir biso nde ba comédien bozu bo lumbu na biso bozu bo salir biso tala ndeko o asali loko asali art oyo en tout cas tantine na ebite so ozanani to ozanani soki vraiment o ke ngamba isinga ki Marina mutasala ki bon en tout cas to obunda po ndeko Herman wana ana public na ye ana ba fani na ye oyo ba lingaka ye ba lingaka ndeko na biso Herman et que soka sala musala maobo ana na toli o apesa ba fani na ye sikone loko ba sali wana est-ce que so to koza esengo na ya mutu wana ndeko Marina to ke na malembe ko sombiti na malobate na ndenge lobaka papa na biso spirituel ya journaliste ya lingala na RTNC ko sombiti na malobeza ramwa bien mingi ndeko Marina ye abali azana lopete ekibanda ndenge nini tiki ndako na yo bali ozana lopete okende ko kota na kati ya ndako ya mwasi asala ka misala mabe soit disant mwasi ya ndumba ona français babengi pit et bon ce que zaki ke mwasi wana mutabengi sa ke soit azaka fani po ba fani pe babenga na biso to kozala rapé au monde mvandi Marina dona sepela musalo salaka est-ce que ya pe famille na bana na bazana posa balia na yo ensemble to bazala na yo ici kama ndeko Marina yoza actrice so ngale ona bengi na bengi ko répondre à l'invitation oui, so to c'est mission
to sepeliti okeiti bon si autant to longo na makambo émission na bingo répondre ngana émission de mito fani bolo to sala émission ba bazola émission et comme na makambo mususu ba publier wote tala journaliste na ba bimagina Marina tala makambo sala ki buena kasi yango na olobela likambo ba montage vraiment en tout cas ndeko nanga oyo sali wana lia soso sikozali parce que oyo luki o sali réputation nae asana ali asoso place ça oui il faut dire soso sikazali ngana le mali mapona ki tsamuté mes amali ali soso sikazali parce que o luki o sali réputation vraiment ya ba comédien hein Herman Kasongo asa acteur o ayebani mboka na biso Congo mutu nyonso ayebi Herman même na ba poto ba yebi ndiko Herman Kasongo. Pourquoi au luka o salir réputation ya yemo ko te mais o salir biso nyonso ba comédien mobi ke ndeko na bino pe musala sala kana lingi bière trop na ki ndumba o yebi omoni banda awa lingi yango trop biso nyonso ba bière eza biso nyonso to melango même yo journaliste so melaka bien melaka te so melaka te wani zande yo nto melaka te mais ça na ba nyonso ba melaka bien yo melango ngana melaka bien eza na ba nyonso mususu etangami te ka femme la secret femme la pe bière et le but que bière ndeko tinda biso na mabe mais tala na image na ndenga melaki bière bien cuite mo sa so tindike na mbeto akene elo kambisa mai lembi na kati ya nzungu et bon so katela ami pesi na yemo bimba ko so katela ke loko mabe parce que ba fani oyo kaka oyo mona ka babenga ka biso mutu mususu ko benga za na ba repenser to na makamoko ya mabe oyo azana posa sana o likolo na yo ako fe ko pa mabe chelio biso ba misusu to risque ba vie na ba bengo esika moko quelconque mais oye lié wana o sentir que mabe moko linge ya na zo moto na zonga Bomo siko tango ya lié wana moniki mabe zo ya omeli masanga omeli shimboki okomito tikalini bakomi ko sakana na yo bongo mona ki magite na moni te yo no soka ko sobo ya ka kasi na mona ki ngote baloba ke loko ngana moni te na ke ko ndima tayo moko papa na ka César na moni ya ngote sika ya filmer ngana ndima kaka. En tout cas, tu vois, dans une émission Noël Machuda Tawa Bakolo agence Jonathan Naël en France. Wenzina kati andako. Marina yo kama kambazolo ba. Marina. Papa. Weza na preuve. Mani mutakala. Nde moko na Moïse biye musali na Nzambe. Paye na musali na Nzambe. Basangu stand batie bango na kati ya balance. Siko yebisanga balance nini oyo ba population ba kolinga balanda weza normal. Pesanga na mumaye. Et loko mususu na omona wana eza jalousie parce que Herman Kasongo comme pena likolo na top asa pana likolo. Parce que nyonso comme vraiment non. Et ça peut na batu mususu tout poto monaka. Et ça na ndeko mususu to mona asalama na été. Donc alukaka bunda makoma raté. Nde a opé ko yoka jalousie parce que ndeko mabe parce que ngana monani na ya Herman Kasongo donc ngana mona weza montage to za complice moko bali ba. C'est là ce qu'on a besoin de manquer. L'isolo Herman Kasongo peut-être va tout me comprendre la montée asa acteur comédien makasi ya makasi vraiment. Et puis asa ba fan belé. En tout cas tous autres là puisque to me va éclaircir no boye banana ba réalité tant ko binga biso pour na droit de réponse et biso to ko yaka poto sala poto et bisa none ne le kaka. Ndeko na ngai Marina. Ye asa acteur tant de choses na mwasi na ndako olingi deuxième bureau olingi tuba olingi songi bango nyonso wana artiste nyonso sala kaka oui na bi ke musala na yo mais ko sala pe parti pris te pour ce que ça parti pris okomona ke 8 ans ovandi boye ba pesho fuka mobali ambinga mundu tanga tala bia Marina sana pour bango donc afana na dona lukana kama kama misusu et ça la peut bien dire Hermani ya koyati okoti na kati ya ndako ya mwasi et puis bazo zoomer image mutakala ameli shimboki ameli whisky na biso aki na posa liqueur po mutana mwasi azana poto azana ba liqueur makamuto azana mo siko komiti na niveau ya ba kwiti ba osaka no neti mutu moko ozo bina nzembo ya nani ya héritier watanable Maman, yebisa ngo bato penda pas comprendre pourquoi bino ba actrice na ba acteur comédien ko komi na buzoba obite so bomela bino pe cop na miki bobika cop pe so kufa isa vraiment au moins na so tali pembeni boye utali pembeni na pembeni karine kite ngazala ki wana tanga zo tala boye na lukela ta gradike mo mutu moko to baza na miki tanga monika makanga boye atie bouton rouge siko yebisa ngana ni mutaperde mo teke bobemela ba ndeko ba tika na kini cop. Donc, et ça vraiment pas si César. Donc, si nae ko
kondima émission oyo koyeluka koya kosala na émission donc nazoya vraiment na baregret donc kati nanga vraiment mwa mpasi moko bo mwa douleur en tout cas ça passe vraiment donc ezopesanga mpasi na susi na mawa komona eke koluka kosalir biso bongo elobi te ke oui bandeko baza na bapoto oyo baluka kosoutenir biso baartiste bolemba te mpo bomoni eloko boye parce que oyo wana eza nango kaka bamontage moto soit balingi baluka kaka koluka kosalir ya bino fani na bino bolingaka Herman Kasongo ngai vraiment toza vraiment na pasi mais bolemba te koluka kosoutenir biso baartiste mpo toza kaka mpo na bino mpe bozalaka kaka mpo na biso baede na bino wana mpe esalaka biso mpe mwa bien ozomona donc makambo na oloba ya José yai na France ya Ernest Dilala ya Bosco Mbokosi mwana mombele ya Tongo en tout cas bolemba te na makambo ya Herman oyo nde baluki basalir réputation na ye to basalir biso bacomédien et yango mpe te koempêche bino bosunga biso donc vraiment na kanda mpe na mwa baregret moko boye. Maman José mwasi ya papa Noelas na Italie alobi totuna yo mwa mutuna oyo abi pourquoi bino bomi salir bino moko bomi kotina mwizo ba bino moko bolingi kosala penda musala ndenge ezalaki te bozo sonje kaka ya mwasi moko abenga na mikili soki na ifona boya mwasi wana mpona komona ba vie na nga privé pourquoi Maman José donc onga pona nga mwana na koloba biso moko tomi salir te to biso moko tomi bebisi misala na biso te bandeko na biso moni na monde ya aro ça na ebele mususu mona asalaki na ye oteka mwa ndunda na ye tansu opio na ye ayebi ne mambo ya théâtre te mais loko aye na moni na bitenga mpe lobi loko na monaki ndeko na biso wana aoleka asala basuccès tikanga mpe nakende mpo quartier monanga mpo mwasi moko ekoza mpe na motu moko osepelana mpo bongi nakende biso mpe babongaka oti lelo baza oui babonga yango nalobi ti donc eza eloko eza kati nete ye aza naposaka mwasi wana alinga ye mpo akende atika na ye mosala théâtre mosusu mpe aye kaka mpo abebisa oyo eza ya théâtre donc mama na biso toya mpona kosala mosala parce que biso wana eza oyo eza ya makila na biso donc tokoluka tosalela bino mosala na bino ka ndenge tosalaka donc tobebisi te bopesa soka confiance wana ezaka bandeko na biso oyo baye mpo na bavitesse na bango na bamakambo na bango ya mabe nde baoluka basali réputation ya baartiste comédien mais biso tozosalaka mosala tondimi yango kaka na mwa bandenge basalir biso tozondima yango tomonaka moto mosusu bino kaka nini bafilme na bino oyo bolingaka kolobelaka mpona bolingaka mpona bamabanga bayebi te ta mosusu na bamabanga wana nde toliaka ozomona parce que toza na nini mabanga wana boliaka kana bamabanga wana soki nakoki ndeti nakoki sport na nga wa ya bongo bondeko vibration soki ayoki bongo akoba mpe amarina zwa mwa nini mayomela au pire soki ya Bosco Mbokosi mais kaka bino baartiste ntango ozondima yo ndimi na plateau na radio ya bongo bondeko vibration mais bamisusu bafingi lelo bato ya poto ke mito edoka basokolaka bime basalaka eloko te nani wana nga soki bandeko na bino ya basi baartiste comédien te so balobi bongo nga nayoki bacomédien ebele basengi badiaspora poto pardon pourquoi parce que babaki o nga nayebi balobaki ke biso filme na biso kooleka lisu na poto te nde balobi ke bango tela bango badiaspora balobi ke na babuzoba oyo ndenge biso tozalaki ndeko na biso akufi biso toke epai ya mama kozwa mwana fils wana tozokende kasi yango sikoyo te epesaki bango kuna kanda kotalaki biso towana mpasi fale tozala na esika matanga na bandeko mais biso toke esika tokenda kozwa mwa lomeya toboyi mpe te bakendaki mpe esika ya mabe te mpo eza babengi oyo kozwa mbongo ya secret koboya bokuna babengaka babaki eza nango fondation eza nango fondation eza association moko ya baorphelin babengi bango babi bango Olivier asala na ye fondation eza mpona baorphelin donc baterre principal to baprésident bakendaki kuna bakendaki etake baorphelin bakendaki na konti association te bakendaki kolia na baorphelin mpo baorphelin nde ye asala mpona baorphelin sikoyo bango bamonaki ke wi lokola ya bokolaka baorphelin bakendaka kolia na bango mbala moko na mbula yango nde bakendaki oko bakendaka na bakendaka parani mbala moko kasi yango wana mpe toyokaki biso moko tomonaki ke tozalaki baza baorphelin biso moko tomonaki ke tozalaki bafautif papa César yango tosengaki pardon na bandeko na biso nyonso nga na lingi na bakestion na nge eza boye
hein tokende bien toza ba orphelin teza na mutu kaka nde aluki a soutenir ba artiste abiki na soutenir bino mais ba pona maman Olive Lembe na bande konyoso bakende ki biso toza ki contre tolobaki pourquoi boko kokende na moment où biso toza na passe biso to sepela ki te même nga na sepela ki te bande ko na moment où biso to na matanga to lela nde ko na biso Chiko Pululu ba biso to saboter nde na biso maobo ndeko Marina toza wana pona Herman siko pona yo okolobela ba melomani na yini no ba Marina donc bato nyonso bolingaka Herman Kasongo ndeti Letisa Efomi les États-Unis na bo na bike bino kuna bolingaka Herman Kasongo bandeko nyonso Dora Timaya bato nyonso ba diaspora tout ya poto pona ndeko na bino Herman Kasongo en tout cas wana eza bamontage oyo balingi basala mpona kosalir ndeko na biso en tout cas bino bolemba mpe te kolinga koboya ndeko na bino bozala wana kutu biso na bino nde tozala mosapi moko mpo ke totelemela baoyo balukaka kosalir bandeko na biso baartiste donc mpo bino boza mpona biso biso mpe toza mpona bino soki lelo bakomi kosalir biso vraiment omona te ke eza mpe malamu te mpona biso bino botalaka bafilme na biso baoluka babebisela biso esika ota mosusu biso tobikelaka na bafilme na biso parce que tosalaka te tosalaka te mais on a musala na biso kasi mosala na biso yango mais comme siko mabe ebebi déjà te ebebi te ebébité na bato bino yondo lobi ke baby bo réparer yango oui to ko réparer na ba prévenu bo réparer puisque bino mo déjà ko ke bo tenga misi de to tenga misi te papa ndeko César olingo lo bisanga so yilinga la nini to tenga misi te donc na bandeko oyo bazoluka ko salir biso bata théâtre en tout cas botika en tout cas na ebisi bino botika soko moni biso to leki boye donc ça le recours to ko lekate po to na kanda mais soko moni to leki bo pona ko kebisa bino bande ko ni ko salir ba artiste et comédien to za on a poto éduquer masse et non pour que bino bo salir biso ndeko Herman Kasongo a éduquer ka masse aza on a pona ko pesa conseil toli na ba famille to na mabota mais zote que bino moko bo luka ko salir ndeko na biso en tout cas botika bana poto en tout cas toluki to réparer to yoki na biso na nyonso bino bolobi na biso mais bolimbisa biso mais la bino bandeko na biso bokeba. Merci papa César. En tout cas papa Alex Gita Kongo ya logique na Londres azola na biso na émission yo ndeko Marina tozaka kawana na masolo ya mwasi ya ndeko na bino akutaki ko tika biso mwasi ya Pululu lelo la version ezobima ebele mwasi ya Pululu abomisi mobali mwasi ya Pululu le jour Pululu akufa ndako fungama kipo deux fois na butu mwasi ya Pululu le jour oyo bafanda kipo baloba makambo mwasi ya Pululu ayaki na bato baloba ne batomboki abe oyo esa bénéficier mekana on peut komamela biso bato bazolanda biso na Congo pour configuration ya soki eza boni pe à son âme ya ndeko na biso Pululu esika azali molimo na epe manakimia parce que sala ki musala makasi na mboka na biso œuvre tikali œuvre sotikala parce que tu farate tout ça ba immortel donc ndeko na biso Pululu omoni ngai mwana mwasi wana nayebi te mayeba ke biso makila na biso baliaka biso pamba te pe tokweyaka pamba te biso soko luko boma biso yebaka ke makila na biso to gang e ganga mais moi na mosa déjà les bino 3 points allez biso 3 points te o mona te ka ndenga komi lokolo aliboma akomi lokolo aliboma yaka nsi soki soka sala yeke abomi ndeko na biso nde azwi bomengo kasi babi lokolo bayela ki mbongo enveloppe azoke pa maman Olivier yango na ti siko biso pe ba artiste to telemeli toza na kanda na ye na oyo asali ndeko na biso Pululu yobi combien na ndeko na biso Pululu ka ndenga banda ko sala musala na ndenga mando sala ka ya kizengi wana yobi combien même na baba bizengi ba mona kike baza pe utile na kata société à travers ndeko na biso Pululu mais loko ya sali mama na tako na posa oyeba pe kombo no te pona pe kombo na ote na na ngo pe posa te mais ça c'est mec na ote alomba donc on a posa oyeba kombo siliki pona ni na place na siliki parce que lelo to na ndeko na biso te to ebite lo nini azana ba film na bande ko lexana pe STV to ebite lobi na ngwa ngaka sala sous film ni to lobi na ngwa ngaka apesa biso sous nini ko kata mutu carrière est-ce que ngana ozana sengo na yo mais balobi mwasi wana ependa ki mwasi ya Pululu ya ndako mama papa na ngai
azalaki mwasi mais azalaki oyi baso bazala omoni na amukoloti amukola pululu azakdo temaki mukolo na yamono yikagada ya quartier nani olinga ye tingana diembela ngaka moi artiste na nzela artiste na yebiki na ko bénéficier mais lo sale ya rare ezana batu nyonso tekende babomaka bango omoni ndenge o sambwe pas même ata un mois ndeko na biso na mabele nanu pas polité mbala moko ba ekoko mikobima mais mama yebaka ka ndeko na biso ko bandoko mama okaka na mungongo akokanga maka okaka na mungongo po tie trou ya munene biso totikali na pota ya munene ko bungisa élément ya munene pululu molimo ne pe manaki pourquoi yeka ka monsi ya moli susu na tuna na bino bokoyeba bien pour si ba soki mo ya kofi so bozalaki na monsi na ndako soki pe monsi akei moko atikali soki pe mobali akei moko atikali ndeka ba vena biso ya liboso ba yemba na oke jaji okomona soki monsi akufi mobali akomika ka be mawa mais ye pourquoi mobali akufi monsi azana esengo et puis abako bimisa biloko ya pululu ba bilamba na et pourquoi kasi pa yebi makambo ya salakiti siko yebisanga bilamba ngana o ya bombi wana bombi na bilamba na ya sene awosana ngoni akopesa ngo famille na ye siko toki famille na ba zangi bilamba olata ye pesa ka nyako mapululu la mwasi beneni akoma ngonde ni obanda ngonde pa otika la poko ya papa na ngai foko tamana yango osomo musala na biso o soki obotama na yango to zayote zayote ato forcer ko simba te mayeba ki azana rando na ba artiste ayeba ki na ndeko na biso ya lobi na bino bwana eloko te ba sa bénéficier ya na eloko yokutu mu ya zo enveloppe na date azaka enveloppe mbongo ko sila yoka sa enveloppe na kozana ngo ka éternellement e ko sila yo zasir oui et aussi là na ndeko kutuninga zawana za bolole ya mwasi mukolo ya kala nebi kutatandi ona ndenge ni alinga ka otemelo kwa artiste na biso bande ona biso donc to ngolo bate po ye mone mtasala ki choix mais ngai po na ngana dans ça vraiment na kanda na ye faux chéri et puis ye azaka na bezoka ya bana oyo ya azopulula boti côté mususu ya zolinga bango kasi pas ba motema mabeti aiki na ba intérêt moko boy aiki peut profiter na ba bien moko boy soka daki mwasi malamu hein alinga ka bate bon moto na ngana bomi na ngai ye mais na koki ko sala assemblée betena na kaka na bokola ta bana o mais tellement motema mabeza ye tina kati ya misisa na ye ahomo boya na bana o musuka po mona mwaso na yebite wapenda ndokia mwasi mais ye baka ke ozala na kimia te nga marina na biso okotikala kozala na kimia te ndeko na ngai marina na asi isolo kitoko to tiko bete bandeko to bazola na biso pona émission yo na nyonso wana mama makanisi no ezali pour ba merman bazola na biso bon makanisi na ngai ezali ke pona bandeko ya côté ya famille Bululu donc no senga bino nyonso ba mama bandeko nyonso bayaya na biso baleki pe na biso donc no senga ka bozala makasi bozala pe na ba prière ebele donc eloko eleki nzambe eza te donc makambo na biso nyonso topesa okana na nzambe na bafani nyonso balingaka biso oyo balingaka misala na biso balingaka marina énergie donc botika biso te bosoutenir biso kaka biso pe confiance obino kopesa biso pe toolambaka biloko ka ndenge ka tomisana kolamba mpona kosepelisaka bino donc en tout cas vraiment nayebi ke moi trop etikali nayebi ke bisika bino mpe bozali mwa bapasi na motema obungisa elema ya monene mais osala nini motema mabe ya kongo motema mabe ozozala na mwasi ya nyoka oyebi ke soki oza na nyoka obwakelo vene to obokolaki eyebaka obwakelo ka vene mwana nyoka kobokolo te balikolo lita senga pardon na nzambe pitu mwanza kutu alobi na biso na makambo ya nantaba taba kuti nguma batieli ye nzete aluki asauve ye mais nguma aluki alinga yebisi o me nga nasungaki yo ti obosani nyonso wana yayebi te etalinga te heureusement koyimu moto amayebi aye leka moni bongo habite kasi ngai ko ite seza pa koti molobeni na ye kaka na explication so ko pesinga ntukanga nzili bino zonga na to bande moi si wala ba bandela bi yo kende ya za ingrat nde mo sa pululu aza ingrat na nyonso ba o biso to saleli mazaka ka ingrat alika poignarder biso en tout cas
bandeko na biso tolingi bino mingi. En tout cas, nga marina na linga bino makasi pena non silika kande mabe na plateau te na silika mabe parce que batunde baluki babebisa babisi na réputation na biso donc na olinga ngo putute biso ko mona muto yana mbeli po tshubalo yesko fozala na mo elo mo boko biko beta e po ke ya salo mabete David na Goliath donc parce qu'on a David na est-ce que pour la ma Goliath nyonso ba hotel ma pour na sa réputation artiste et comédien donc merci na bino nyonso merci vraiment ba diaspora tout ya poto na linga bino mingi pour na diaspora te ya koto ya kotakinya ya César okota na okota ko pour la moi selon que ne bien ba bifo ba luka place ma ezo chola to vous intégrer gradi ku tabeki des aliments na kata diaspora donc bino ba diaspora yesa procédure liboso na nga oui gradi le bako na ko tumde makama on na comme de la troisième papa espoir gradi le biki ya ta diaspora na côté na kata diaspora donc César abi à landia donc merci na bino nyonso vraiment merci bambo to pesi na banani bon bambo te nanga na opesa na bafani nyonso balingaka Marina Énergie o basepela na mosala o nasalaka na pesi groupe Myombe Gauche mbote président Myombe Gauche na pesi yebisa président invitation na biso to descendre oui to ya pena comme ça maloba ke oui Congo bonne vibration ba ko descendre pena na siège pour to ça l'émission basema ki biso pe président to luka to na e pourquoi ndenge na mona ngaki na ba obstacle chrétien ndenge lokanaki mais bande ko na bino basobela opesi biso conclusion te dali ki tambala to suki to mina vraiment je grand frère propre météo ya na biso ba bonne guérison na oponde la nzambe ora likolo apesa biso souffle de vie abikisa yo dali ki tambala ko mama makasi ozongela susu ba activité na parce que scène et si quand na yo za vite non sala parce que za vite ozela ka yo nzambe vraiment sunga yo obiko ko mama makasi ozongela musala na yo na bosante ya météo matea ya na biso nzambe vraiment apambola bino apesa bino makasi faut que bozongela musala na bino bambote belé na bosanité na Laetitia Efomi Karine Efomi ya Ernest Dilala ya Bosco Mboko Simona Mumbela Tongo ya soirée ya soirée ya Tongo ndenge moko na papa espoir donc papa espoir ya Congo bonde ko vibration ba vibration de donc de makambo ke na vitesse na faut ça va faire no ba s'abonner na site na biso oui ba Congo bonde ko vibration ya ngone makambo kutumbala moko nde ba cliquer mbala moko nde na ba laisser ba cliquer donc la bosanité Tommy les défendeurs babi muto sa makambo kofi na kati ya Congo et ça mate ba film nigérien na Congo donc Tommy les défendeurs papa na Steven Bondolo donc na pesi wa mbote beye na pesi mbote na ngai na ba famille tout na famille na ngai famille Mbandi maman na nga Tibola Rose na bosante grande sœur na nga propre maman Jeanne na bosante moto asala ke Marina kenda ke le liboso abonde la rapona nga tala ka ba ve po na nga na bosante maman Bénédicte na bosante papa Valin l'église la Croix de Jésus na bosante maman Abigail motema papa Jacques bandeko tout Marina Ligabini bana poto bana ya Braza tout ici comme vous allez ba diaspora ba groupe les diaspora papa Serge bino nyonso na quatre les diaspora la ligue bino ya trop léance bangote merci mingi to comme presque na suka émission ya mokolo ya lelo na pesi matondo mingi na batutu balandaki biso partout na quatre coins ya monde entier en tout cas quand on a za ngate na banaka liboso na yemei espoir mayawi mobali ya mbinga pembe mobali ya 6h juste quand nzambe déjà to sala bato na kati ya Allemagne ayebisi le mwana bomomba la moko ta le fil ndia na sima na yo merci mingi na mokubwa Samito 4 saisons paka tongo prêtre en sakanate bato tout boye ki babeli déjà mokubwa Samito na kati ya Congo bonde ko vibration boya na makambo César pakotia za aolobela ko na bino to pesa bino kama sola bien pesa la kabino elengi trop merci mingi na Noël Machuda tawa bakolo agence Jonathan Nael balobi wenzi na kati ya ndako pardon papa César na bosanité groupe terre promise de l'artiste Marina donc en tout cas ba olamba ka biloko ko kala te to mato préparer to solo wana maman na film te fona yebisa ba diaspora poto ba yeba message kaka parce que dans la maison bien apeshe fuka mobali ya mwindu mbingotali mobali donc usepeli na mobali en tout cas quand moi dans la ngengate si on a sauté à la côté
ya papa na biso Blaise Ndomba espace kitoko ya flat bolali penda ba crime ba makambo to eza bien na pesi mbote mingi na gérant au penda za ko coordonner penda que oui bato ba savourer penda espace Blaise Ndomba na ndinga bien gérant Alain na wazaba sans oublier Georges ya Diamalembe musala malamu na kati ya espace Blaise Ndomba le garant espace à solo penda na Birmanie na kwa na Kimayala donc ukiti wana penda na ukiti na Birmanie descendre muke wana na Kimayala 4e avenue côté na droite 2e parcelle ya étage ya propre akay za bien makambuto za bien quand à moi na zala kengati na batutu balanda kibiso na pesi mbote mingi na petit frère propre Enoch Miango na pesi mbote mingi na Enoch Pakoti Mukwa na pesi mbote mingi na Ephraim Pakoti na pesi mbote mingi na Nicolas Pakoti na pesi mbote mingi na Joëla mwasi ya Gradi Kembo na pesi mbote mingi na Blandine Musuka Mubango Mubali ya mama ya Chuchu na pesi mbote mingi na couple kitoko kuna na DGC ndeke za ya papa César Mbobo Mubali ya mama Angèle Baswa. Merci mingi na Nadège Mundanda grande sœur propre ya Blandine. Merci mingi na maman Tété. Merci mingi na batutu bala biso na émission ya lelo wana kutela takate pona yemei toti diengi mobali ya milolo na États-Unis précisément na ville ya Charlotte. Merci mingi na Totoshi le sel papa na donne na ville ya Bordeaux. Merci mingi na bafani tu ya Congo bolinga César Bakoti Molobeli ya bino le baoba yeyo à la prochaine émission.